www.congo bondeko vibration toujours ndekana loba na bino moto na bino simple ko moto na bino bato na nganga na za moto na bino donc toujours na bino longo na kata Congo bondeko vibration lelo vraiment ya ko sepelisa bino na ndenga mukite na kati bota na mboka Congo eza munene na ndenga deta tokoli c'était ba 17 président aussi sa Congo te to expliquer bino place ni tozali. Merci na empereur Espoir Mayabou balobi les grands chefs dadi na biso nyonso dadi Orlan séduction dadi ya ingénieur Boris dadi ya Clara Sasa dadi ya Kema dadi ya Nadine Fatouma la patronne ya yango wana. Vraiment merci beaucoup na opportunité pourquoi pas na maman na biso la première dame de benga maman Mado Mayabou. Merci vraiment la ndenge bolingaka toujours cette petite bana ya poto balingaka biso de partout na France de partout vraiment biso la patronne naza pona bino ko personnel exceptionnel masolo ya kata michopo le lenge nini moi sito mobali ya bongisaka masolo ndako ya libala okisio lelo nito découvrir na zamba ya bakisi nzete nini na nini salaka nini elikata ya munene limabele ko ya munene masoka kuma ya munene bona boye munene foto ko yeba eyaka ngo na nini yango to kota na zamba to yeba banzete yango eza e fola kande na ebisa kilo to lelo ana kata zamba to beta masolo oyo zo bota te baselo kisi ozize kisa ngo wuta ka wapi tozana bato ko tozana kata zamba ba expliquer ce loko na loko oyo sima ekoli libele moi ntinga moi solo muka moi santé libele boye makambo nyonso ezali masolo eza kitoko. C'est parti. Nakokanisa tenzoto nanga yango eza mabele apamba kasi bomoi nanga ya seko. Vraiment kana ndenge na ebisa kibino bana poto na za pema mataki tangomba do na ndenga ya kusangana te yango sans plus tarder to l'axabino docteur oyo ayambi biso lelo oyo ko faire visiter biso zamba oyo pe apesa biso kombo ya zamba oyo za zamba nini et puis abana ko expliquer biso dititi moko na moko oza format épisode 1 de toloba kaka ko pour na deuxième épisode na biso na yende asaso ba kisa ngo ndenge alamba yango mais le lozo asaso ba kisa yango nanu za ya kolamba te ndenge za fresh ezo buka mala kati ya zamba pour ba bia za spécialiste ya tolo spécialiste ya derrière spécialiste ko boti sa ombasu onini biso na bito ko découvrir ye malamu vraiment balobila mususu bola na ba publicité la mingi te ba mususu ba ka koluka nde ye a comprendre que non masolo ya mabefunga mona kota masolo na lakisa bango yango ngana bino ko toujours la patronne lobaka alingaka toujours bino bana poto bo sepela pokuna musala makasi otanda ba mbetu ko matabo ko sala boye mukongo pasi en tout cas docteur na biso azali mieux placé pour na ko aider biso pour la maladie wana alors la séduction à vous la tête voilà bomoni docteur na biso balobi yaza kata litonga islam donc yo wana docteur bonjour docteur. Oui, bonjour maman. Tomonio awa nakata zamba munene te kombo zamba ngona oni. Zamba o kombo nango mangengenge. C'est pour ça non kombo nona ko ba yeba yo ezala kamala munene. Oui, kombo nanga yi docteur Omar Kabatushi là retour à l'authenticité. Omembi sona na zamba mangengenge awa to ko découvrir nini awa na zamba. Na kati ya zamba toye mpona kodécouvrir banzete ebele mpe baplante ebele oyo ezotraite bambokono ya ndenge na ndenge na kati ya centre retour à l'authenticité. Neti oyo makasa oyo za makasa nini oyo ezali makasa oyo babengaka tingwankai ezali mpona kotraite bamaladi oyo tu babengi malaria ata ekoma chronique ata kingo ebalukaka yo mais makasa o soki otokisi yango pe omeli yango ezosisa tous les sortes de malaria. Mais bien mabela bino to laxi boy. Ça me dake tokisa arobika na malaria wana te. C'est que ça mitebetebe musubo chaka wana. Bon bitebetebe ezali te mais ezali ndenge ba bokoko ezalaka. Po bokoko nyonso maladie nyonso avant traiter yango basombaka yango soit il faut ba former il faut ba lakisa yo ba pesa yo pouvoir oyo banzete ezalaka nango. Pour que nous soignions la maladie. Ok. Oh, bon, on dit toi, mi balé toujours mon oeil, ça n'était ni.
oyo ezali kenkeliba. Kenkeliba oyo ezo traiter tous les sortes ya ba maladie ya minu. Ata minu evimba ndenge nini. Ata okota ndako. Kenkeliba oyo azana facilité, 1000 facilités aussi sa maladie nyonso ya carie dentaire. Quel que soit minu nous ya kokola, quel que soit minu za na niveau nini. Dans ceux qui a vu traitement ya kenkeliba oyo, do balongono li sou minu te, nyama minu pe atiki yo kimia. Makambo wana esili. Nyama minu atiki yo kimia akei pona libela. Ah batokisaka ngo. Batokisaka yango pe kotangisa yango na zolo. Azokita mbala moko place minu azosala. Ah bon? Passe. Vraiment mbala liboso na ka faut pour traiter minu faut chama kisi na zolo pour ele kalami vraiment sponsor numéro 1. À part chef nanga, le chef nanga yo azali 0 quoi. Mon 1, c'est Sembadi. Ma soloza aya bokoko, balobi c'est Sembadi mwana njili ya solo akinaka bisika musute kaka na njili. En tout cas, tu as félicité. Donc soko teki so na zolo ekiti na minu. Ekiti na minu ekemba moko boma infection wana pena nyama wana atumbi mbala moko minu na zongi no. Mais na zamba na ito soko bomba secret ya kisi ya simekoli ezata na zamba. Na ito soko bomba secret yango pona na kota ki na maison na moni ba kisi ya simekoli, mabele kotoyo, kisi ya botisa. Maman, merci vraiment. Alhamdoulilah. Kisi wana yango yo. Ah, ya simekoli. Plante wana to sala nango kisi ya simekoli yango yo. Maman nanga Orlan séduction et yenda aussi ça. Azo komisa bassin munene, pe azo pesa mutu taille normale. Komela pe ko piriger pe ko baka. Kaka kisi. Mishandaka balobi le grand gardien na kata États-Unis, muta umene na kata Angola mais na misabite fona kota na kata monde mosusu na kata États-Unis Misha. Ndaka balobi le grand gardien, sponsor sous son Nadine Fatouma la patronne, yé personne Nadine Fatouma la patronne. En tout cas, tala bakisa simekola awa Kishasa muta mokiaza lisu. Tout le monde derrière. Ah bon? Mais ceux qui ont pas le bien tokisa yango ta simekoli eroyaki. Bon, wana ezali na biso bien que ezali pouvoir o bakoko nde bapesaka. Kombo kisa ngoni. Kombo nango ngilu. Kombo nango ngilu, ba misu pe babenga yango wangila. Mais ezana ba méthode o il faut osalela ngo. Ebele a omona ka ndengo présenter ngilu akei akeo lukaye pas ça lango. Wana suko osali pirate. Okoza kami bale moko komi munene moko tikele muki. Wana suko ekomi osali pirate. Po oyebi na. Affaire espoir maya pour boma bas na poto. Soko tokisi kisi okeba. Elle moko munene, elle moko mukido. Il faut yaka toujours pas docteur. Kabatou suis là, Omar Kabatou suis là. Na retour à l'authenticité. Vraiment. Donc yango la peka kana tolo to ya kaka ezaka ya sima kaka. Te ya zaka uniquement pona sima pe taille. Taille. OK. Bongo ya tolo kotoyo. Moi ekoma leti la promesse et ange. Pona tolo tozali na kisi o babengi. O mulavumba te. Te. Pona mboka na biso benga ngo mulavumba. Ah. Voilà. Kisi oyo mélange na ye mutuzo. Voilà. Yende mélange na kati ya kisi oyo ya kovimbisa tolo to pe kokondisa akotaka na mélange wana. Kisi oyo akotaka na kati ya mélange wana pona asala kisi ya kovimbisa tolo to pe pona kokondisa kaka kisi oyo moko azo jouer des rôles. Asala ka akitaka soki ba sai quelques maladies. C'est quelques te azana 256 maladies. Et azo traiter. Vraiment. Boto no to kola ina mo bakisi yango to kola na bakisi oyo donc yebi ngo malamu donc. Ambo. Mais tobosani pété pona ba papa tozali na kisi o ba bengi développement de sexe. Pona ko développer peni ya ba mibali to pe likata e ya munene kisi nango yango oyo. Yenda kotaka na mélange ya komela to pe ya massage pona ko landela ki wana. Soko landeli ki wana pendant 2 semaines yo moko mona réaction mbala moko pona ko fimbisa peni na yo to pe ko pesa yo force et longoli faiblesse sexuelle et pe si yo force pe evimbisi peni na yo ekomi muneni élargissement pe ko vimbisa. OK, pause muketo ke na publicité et puis on va retourner juste après. Bandeko nanga Europe, ya Amérique, ya Asie, ya Océanie, agence ezaka ka moko. Agence ngo nini? Bondeko. O koli ya nini?
bilamba te. Yangoyo papa yangoyo. Ozui ba meuble te. J'ai pris les meubles. Ozui ba nde. Ay voilà ndina baki kaka toujours to pe maman qui est kumisa nkolo na biso on est église néo apostolique balobi faut bon nzambe toujours ezalaka parce que boss na biso alinda ko sambela makasi na maman mado ya mwana tukendaka toujours na bon nzambe makambo nyonso za chitoko. Pas de souci chez nous ici hein. Nous sommes à l'aise. Bientôt mon sepele na kati ya Congo bonde ko vibration makambo sike ezokota ba info mo ka très bien magazine to comme ça système magazine hein ba solo ya kati ma solo makambo belé politique tout consort zo panza vraiment teke na ninga mukete le bogola ya ko sepele bongo ma déjà pour na kaka merci vraiment l'équipe technique et le papa Omar Awa tout le monde awa ngondo oyo habité sous ngondo o ba chauffeur sous ba tambola ba tchaka mona munoko ba tchacha boye la système kana ti dosa film ya programme film te o ezali rodi oyo ezali uniquement qui souezo tozo kotisa ngona mélange pona ko vimbisa likata ya bana mibali ezali oyo mona ba papa baliaka te mais oyo azali uniquement pona okota na solution pona ko vimbisa likata azokota na pomade azokota pe na kisi ya komela na kisi oyo nalakisaki bino ya moke oyo mélange na ya kota na oyo pe na ba produit mosusu na kati pona ko vimbisa likata ya bana mibali te edebodaka te parce que mutu nyonso eloko nyonso tout excès eloko nyonso tant munganga yebi soki selon pendant 2 semaines tant ozo sela ngoyo mo ozo mona réaction place yo omoni que non ekoki ana stopper ko continuer susu te soki produit tikali oyi ko pesa muninga mususu soit oyi pe ko tekele obi ko ko kabela ye ou soit oyi pe ko bomba yango voilà to koyeba ngosu ko ndenge ni tanga lamba ngo ekomaka wana épisode 2 hein volume 2 quoi toyeba ngo ndenge ya lamba ngo ekoma ndenge ni za pomade za la ko tongola za kanito ko découvrir ngo to bimana mukili kuna ndenge to lebaka atona kata zamba na zo continuer nanu na masolo na biso papa nini susu ko na section auto mo ndikasa oyo parce que tolobaki bien na centre na biso to traiter même si ba chance ezan ba tu susu hein ba ezan chance to traiter à maman na ngai bena nga golia kamba chance ko ya azana botutu tant mutu azana botutu eza déjà malade pour soit mutu moko boye ozola na butu ozolela na butu mais ba beti yote ozolela lela yo moko na sapongi eza déjà malade biso tozo traiter yango pe tozo traiter ba maladie ebele tozali pe awa na o to bengi luzibu oyo azali pona ko zibola o to bengi aide mémoire pona bandeko na biso nyonso o ba souffraka na maladie o ba bengi épilepsie trop topé ko bosa na makambo luzibu o azali pona ko sunga mutu azonga na makambo na e normal ndenge mutu nyonso azalaka azali ko zibola ko fongola mutu mémoire ezonga normal ezala bandeko na biso bazali ko souffrir na maladie ya épilepsie topé ko bosa na makambo topé ba makambo na nyonso ezo simba lisusu te luzibu oyo azali pona ko zibola akotaka na mélange na biso to salaka ya komela à part ça tozali na matembele ebele bayebi yango kaka pona kolia mais kasi biso toyebi yango ezali pe kisi etretaka 5 sortes ya ba maladie matembele oyo bozali komona zo traiter carie dentaire ceux qui motaza na carie dentaire oko tuta yango odongoli yango otuti yango ozi pilipili mike otie yango okotangisa place wana mino ezali kosala opasi pe maladie ya mino ekosila matembele oyo azali ko traiter maladie oyo babengi buka pona bana na biso oyo batambolaka te mwana koma na 7 ans matambolaka te mwana azali na 2 ans azotambola te mwana kolisi 1 année et demie azotambola te kasi matembele oyo azali kozongisa mwana pe kopesa ye makasi pona mwana akoka kotambola kaka matembele oyo bomoni oyo azotraiter ba maladie ebele na retour à l'authenticité to lakisaka ba plante po connaissance ezali bien kopesa yango pe pa baninga mususu
kasi soki boyende pa na biso tokolakisa babiloko mosusu oyo tobombi mpo mayele babimisaka ngo nyonso te. Tozolakisa bino kasa oyo parce que kasa oyo aza na bamalade ebele azotraite, surtout mingi bato balelaka na butu ou soit oza na baproblème na mosala, baproblème na ezosimba te, makambo na yo ezomarche bien te. Kasa oyo ndakotaka na solution oyo topesaka bato mpona kosokola to mpe kolongola botutu oyo nyonso batia yo, ezala batia na famille, ezala wapi, ezala baninga bato baloka yo. Mais kasa oyo aza na 1000 facilité ya kodélivre mutu po eza na pouvoir oyo nzambe atia na kati ya banzete ya baplante naturelle mpe bakasa na ye. Kasa oyo nde azopesa solution na bamakambo nyonso oyo ya chansi, oyo etali libabe, oyo etali kolela na butu, oyo etali kindoki. Kasa oyo azwa kopesa basolution na baproblème wana. Vena nga semba liseti ya motema, ya motema pene la patronne, asalaka ke la patronne mikolo muke. Na moni yo pe er moto zalaki na quelque part kuna na mokili kuna ozo traiter mbasu. Kisa moni awa. Oui, mama kisa mbasu ezali nango kutu pembeni kaka na bandeko na biso nyonso oyo bazali kolanda biso. Kisi ya mbasu tolambaka ba nzete na biso oyo nde komaka poussière pona kosalela bato produit oyo babengi kisi nyonso oyo ezotraite baplaie incurable, bapota oyo esilaka te to mpe bamakolo kovimba. Nzete oyo okotumba yango akokoma poussière wana okotia yango na pota na yo, quel que soit pota ne beta 20 ans 30 ans ekaukaka te. Mais nzete oyo poussière nango soko sangisa na mafuta mbila azali na 1000 facilité ya kokérir pota wana mbala moko pota ekauka. Quel que soit makolo eza ya kovimba okozwa kaka nzete oyo okotokisa yango mbai nango wana okobanda komela yango demi verre na tongo demi verre na pokwa akosalisa wana bokono na yo wana ya kovimba makolo to pe makolo pasi nzete oyo. Kaka nzete oyo azosalisa lisusu faiblesse sexuelle, nzete oyo bozali komona azosalisa faiblesse sexuelle bamibali nyonso oyo balemba batelemaka lisusu te. Mais nzete oyo azopesa solution pona bamibali nyonso oyo balemba bakokaka lisusu kosatisfaire bamama te. Yo nde kokaka lisusu te era ngoyo benga biso numéro za affiché bon la peli numéro docteur ça peut bakote mopanzi benga docteur koyoka soni te eza masola soni te po mwasi akokima yo na ndaku basi balingaka tintintintingi donc ayoki ekoti ayoki asentir yo boyo kaka mpona bibali bongo basi baso bafungoma boyo koluka bassin oyo basikolaka bana boyo mpona bamama bakisi na bango ezangi te baproduit ezali ya makasi mpona bamama na biso oyo nyonso alembaka na mbetu akokaka lisusu te aza na faiblesse kuna efongwama bakisi ezali oyo yake non obaki yango boye ezozongisa se na yo bien pe ozozonga na sensation po eza basi misusu azalaka ta na appétit sexuel te azalaka ta na appétit ya kosangana na mobali te mobali akoki kosimba ye boye azokana ye kaka lokwa moningani mwasi azosimba venanga mbala le mitera na kati ya pana malabi ke bientôt na kati ya kitasa lalini azozela kaka eza malade déjà. Mais na moni na ba ozaki yo moko telo na kata zambo na mama na papa mo mais de to beti sete de la mama basi de ngina mama na ya parce que ça bato ti na kabaluka ba mama titi po mo za na tante po za trop pris yango te bengi mama na kititi na ana se po na moi quelques questions po na biso basi kuna tintindindi masolo kitoko ba bila patron na zo soigner ne biso que soki na poto simba te kita koto yo benga la patronne autinda kisi mbote mama mbote ni to moni na kata zamba balobi mwasi ta bofumba mabona do bino poto yo retour authenticité makambo masolo kitoko. Oui, eza bongo mama tozanga kiso etekala mwasi soki afungami tobengi yango kombo nango susi tobengi yango lisusu poussière ya mukukuti na poussière ya makayabu soki basangisi basali mwasi wana azozonga vierge aokoma kitoko makasi. Donc c'est kuna lokola bébé abota misi. Lokola bébé abota misi kapenza. Lokola ba charge pour l'anniversaire à toi. Bolobi Platini Mpiana. Nefa solo ya Nzambe. Donc bébé abota misi ka. Bébé penza abota misi kapenza zozonga itona kotona ya kilisation. Yozo buka na yomzo la biso. Ko buka la tema buka na daya. Vena ngai empereur espoir mayabu mabezo kota déjà na kata Congo bonne vibration. Papa. Oui. Mobala telemi.
Moi ça zongi vierge. Solution zali awa. Solution ezali awa na retour à l'authenticité. Pour belé bazo tâtonner na mambo etali ba traitement. Bazo tâtonner ba que nous avons témoignage à l'okuta. OK, ce n'est pas ça. Témoignage est vrai et ça malade il appelle ça au témoignage. Parce que biso na retour à l'authenticité kaka yo malade tango ye yo ndoko pesa biso témoignage okoya ko témoigner ndenge baninga nyoso ba témoignaka ni abaka bino volume 2 ezali auto so mazamba matiti donc okene place alamba kana biloko onde esala maka ba témoin ba kozala po babeta masolo ba biki ndenge nini ezaka bomoti ezali bongo mama na retour à l'authenticité tozo traiter ba maladie ebelé bongo estomac mama wana kutu kolobate estomac to traiter ngo na 3 jours oyoki mbala mo bien oh muteme ba yo sala moto oh po estomac esangana toujours na tension etambola nzela moko ba maladie wana kaka kiso to kopesa yo pona estomac eko soigner na tension ezongi normal estomac ezongi normal eza makolesa ko chaleur eza la muteme betaka eza loyokaka mal à l'aise eza la tension muteme comment so kipendeni kaka yende akozongisa normal okozonga normal okokoma na respiration normale ah tozobenga susu troisième invité na biso la to sengi na Ola c'est soit balancer biso no manche bano bazo sukola kata mai ndenge ezalaka awa pompe zate système ayaka kitana se kota na kati ya source soki mai soki ndenge nini osukoli nde musala mboka na biso mboka leki mino to bengi papa troisième invité na biso po ine ba collaborer na docteur Omari bazo ba rechercher ba masolo ya kisi donc amwelenda awa ilana na ndenga mukete papa yaka kotoyo yaka kupembi na docteur awa bu kompata na kata zamba ya bana poto ba zamba papa ngi to la fibino boye bobiki saka maladie ya bane voilà maladie ya bane tout ça la carmonis ambo ça la kayango waza alingi amona po commentaire les soki leki za malamu ke o alingi amona vivre yango aluka docteur Omar bon maladie ya pandi pema nyonso wan tokataka nzoloko eza nzoloko moya topesa mayele na biso nyonso eza te po bacaptateur baza mpe ebele aokapte biso mayele na biso me tolingi moto mo aya po ya kovivre papa Omar tobiki eza volume 1 tokoma ochite déjà na émission na biso eloko ezokokisa bana poto eloko kaka nga nazoloba nazolancer message na bandeko nyonso ezala osouffra na bamaladi ezala bakosakosa yo yaka na retour à l'authenticité pamba te moto nyonso soki abeli solution ezozwama te suka efazonga na mboka na ye pour ke batrouve solution ya malamu po soko tambo na bahôpital ebele ozwi basolution te soko ozongi na mboka na bino toujours solution ezwamaka yango tolobi retour à l'authenticité mutu nyonso oyo aza na maladi kofandisa maladi na yo te ezala oza na peni muke oza na posa peni na evimba yaka ezala oh naza na faiblesse sexuelle nakokaka lisusu te kosatisfaire mama nalobi boya ezala oh oza na mbasu oh oza na rhumatisme oh souffraka tension oh souffraka na diabète boya oh oza na cancer yaka kozanga kobota surtout basi oyo babotaka te dans 2 semaines faut oyamba mwana na yo ishangalan na mokano ya Nzambe parce que numéro de téléphone yango ezali facile plus 243 90 56 85 022 mosusu ezali plus 243 85 35 49 283 wana numéro na ngai adresse na nga facile ezali na Masina na avenue Kulumba numéro 52 Masina mutu nyonso yebi déjà Masina so bakilicho na arrêt Pascal okozwa kaka direction à la Saint Frère tout doit tina avenue Kulumba au na pancarte na biso to komi retour à l'authenticité de référence on na c'est pont ya Pascal wana oui c'est pont o Pascal wana soko kitina ça pont ya Pascal okati na ngambo Masina aussi direction ya la Saint Frère tout doit tina avenue Kulumba numéro 52 okomona centre na biso ezali wana balobi retour à l'authenticité tozonga na bokoko na biso pour que to trouver ba solution na ba maladie na biso nyonso oyo ezali konyokola biso o to tambola nango pe tozwa nango ba solution te to ya na retour à l'authenticité to komona solution pe to ko témoigner ndenge baninga nyonso bazali ko témoigner tozonga na ndako bokoko na ebisi bino aiza 2 fois ti
toujours que malembe vous allez voler un voler deux tout le monde ba témoignage tout le monde ba qui c'est déjà nenge docteur Omari Alambiango vraiment na kalisi comme na suka ya émission na biso za pona bino surtout bana poto vous lemba trop appel ça la kitoko naza wana pona bino osombi bakisi te na agence de tineli bino awa prix ya kitoko ya te kuna bazo posa bino ba $1000 ba 7 awa prix ya bien osombi kisi no pe obik pe ce témoignage na yo obengi pe bato ebele pona guérison yo tozo bota te kuna poto balembi yo yaka na yo koto docteur ko salisa yo balbi ozonga nde oyo kuna liboso mystique bazo bikso kuna te yaka zonga yondo koto yo banda olala ki atama sa simbe zo telema te zonga koto yo okobika na yo. Donc merci à Empereur Espoir Mayabou, notre chef, merci à Maman Mado, hein? Merci aussi à l'équipe technique, on a moni kuna la sélection déjà zongi en marche donc dans la raille et merci aussi à l'ingénieur Boris Nawej pour na image qui toque au bozo pesa biso toujours na kata Congo bonne vibration. Quant à moi, je vous prends congé. À la prochaine émission. Bye bye, ciao. Bye yo. Bye bye bye.